Bonjour, welcome to my channel. Bonjour, le diva, le big moment. Aujourd'hui, on va montrer nos produits toujours naturels. Quand tu lingi tout le bel la muke na oyeteli linga ndinga na biso. To ye les sous vraiment kolakisa ba produit na biso o ezali toujours naturel ba produit na biso ezali ko soigner poso o ezali ko sala ete poso ezonga lisusu toyeba vraiment ko bongisa yango na ndenge esili ko bebelela to lobaki to koyeba vraiment ko talisa ba produit na biso différents ebele o eza naturel o ezali toujours ko soigner poso na biso basi to kompe mibali lolenge to bebisa yango misusu pe ezali ete abebisi yango te na pakola mais alingi kaka ete ambelire yango abongisa poso na ezala classique ezala vraiment bien makasi donc tozali wana mpona koelane mpona kosungana mpenza tolingi tolobela moke mpona oyo ezali toujours merikei ya produit na biso merikei ezali ligne ya produit oyo vraiment ezali kotraite poso na biso ezali kotraite poso na biso na kosala ete ebongisa yango eyeba konourrir yango epesa yango volume eba vraiment kotia yango bien e renouveler su poso na yo ndenge ozalaki ntango ozalaki nano jeune ntango ozalaki kokola poso na yo oyo ezalaki adouci poso na yo ezalaki vraiment bien naturel eyeba lisusu kobongisa yango donc merike role na yango esalaka ebongisaka poso baposo oyo épaisseur ekoma vraiment ekoma fine poso oyo ekoma épaisseur vraiment ezalaka lisusu te poso oyo ebimisaka babiloko oyo ezokobimisa baréaction ezali allergique poso oyo ezali pe suite ya baproduit oyo tosangisaka bamélange moi tosangisaka surtout biso vraiment baafricain tozo koyeba kosala bamélange na oyo ezali ete biloko topakolaka tozali korendre compte na yango te ke ekoyeba kozongisela biso nini merike mosala na yango ezali vraiment kosoigne kobongisa lisusu koyeba vraiment kobongisa poso na biso ezongisa biso vraiment na oyo ezali poso na biso ezalaki malamu ezali produit moko ya ba-américain bango nde bafabrike yango ezali produit moko ya kala vraiment esali baane ebele donc bafabrika yango eleki baane vraiment koule baane ebele e bato balingi yango mingi surtout barongo moko awa po ezali produit eza naturel bafabrike yango na baoyo ezali bafruit vraiment pe oyo ezali baplante naturelle pe eza bien testé donc batesta yango ezali mpona kosoigne poso oyo ezali ete ebeba poso oyo ezali abati poso oyo ezali na ebibisa biloko biso moko mpe todétruisa yango na kosangisaka bamélange ya baside bamélange ya produit batibe biloko tosangisaka po ete telisa biso yango eyebi sikoyo le ebongisi yo na un certain moment et puis nsima ekoya kotia lisusu mabe donc ebebisi yo lisusu to merike ezali wana sikoyo mpona erenouvele yo elongo lisusu biloko wana ebebisi yo baréaction nyonso eyebi kosokola yo poso kotia yango volume et puis koyeba konourrir yango et puis okomi na teint oyo ezali ete classique teint oyo ezali vraiment abordable nde role ya merike ekenda kosoigne ti na troisième couche ezokopesa yango volume de pesi yango volume enourrir yango eza produit moko bien et puis ebongisi teint na yo naturel epesi yo teint teint oyo lokwa tolingaka teint evanda donc teint naturel epesi yango neti ngai ndeko na bino nakoloba nazalaka moto ya mwindu te naza moto ya teint clair donc teint clair elakisi pembe te mais teint clair sikoyo merike esokola ngai ki teint clair wana ebongisi yango bien ekomi classique donc ndenge moko ekosala mpona moto aza ya mwindu makasi moto aza pembe makasi moto aza mondele moto aza ndundu moto aza indien donc moto nyonso oyo ekutami na couleur nde nzambe akelela ye merike ezokosokola yango ebongisi yango bien enourrir yango evolumine poso na yo
surtout biso bafranke bandeko na ngai nazokola bato pakolaka mingi biloko tozali kopakola na nzoto na biso tozokorendre nango compte te ezokodétruire poso na biso. Merike ezali kaka kosoigne babiloko oyo ebimi yo na elongi te po toza na bagame oyo esoignaka na niveau ya elongi ebongisi elongi donc eza kaka ezokosoigne mpo na elongi te me nzoto nyonso eza pe na bato oyo azali na baréaction te wana esala na elongi me alingi abongisa poso na ye do tikali na baproduit merike ozokosalela ezali kosokola poso na yo ezokovolumine yango donc ezali koambelire yango ezotia yango classique ezali konourrir yango donc ezokotia yo adouci donc ezali bien vraiment oyo epesaka oyo ezali ete réaction nango donc ozokomona poso ezokorespirer donc toyebaka mpe poso il faut erespirer ndenge moko torespiraka poso mpe il faut erespirer poso il faut eliaka ndenge tolobaka toyebi nzambe tokendaka baeglize tolesaka molimo na maloba na nzambe ndenge moko tolesaka nzoto na biso tolatisa yango bilamba tozipaka ndenge moko tolesa mpe poso donc poso il faut mpe eliaka elia ekutani na baproduit ezokonourrir yango oyo ezokovitalize yango oyo ezali kosokola yango oyo ezokotia yango bino poso ezokorespire tala kaka poso donc il faut erespiraka bien eza te kozokopakola eloko oyebi ke na retour nango nayebi nanga bien ke na minute oyo ekobongisa nga mais dans le temps qui vient ekoyeba kosala yo soki ndenge non ebongi ntango ozotia eloko oza à l'aise moralement donc vous allez vraiment qui à l'aise oyebi ke nazokotia yango retour moko ya mabe ekoya te nazali mingi kobeta sete na bandeko na biso bandeko na ngai bafrère na ngai basœur na ngai tomeka produit oyo merike eloko nyonso bamekaka eloko nyonso bamekaka nga moko nazali na ndeko nano nazalaka na tembe trop mais namekaka ntango eloko epusaki ngai na pusa na merike mpo namoni ke ezokipe poso te ezotraite race nyonso ya bato oyo bazwami na mokili oyo donc kaka même produit wana ekotraite mondele yango mpe mondele akoutilize na poso na ye yango moto mwinda akoutilize na poso na ye yango indien akoutilize na poso na ye yango ndunda akoutilize na poso na ye donc basali yango bafabrike yango tester yango pona kosoigner toute sorte ya poso ya couleur ya moto oyo azokovivre na mokili oyo donc yango natali na eloko oyo ya boye seki eza bien seki namekaki mpe nazwa résultat poso na nga erespiraka il faut poso erespire il faut poso ezala ezokolia tonourrir baposo na biso konourrir tolobaka do tozokolesa poso na biso elia na baproduit eza ya bien ezokonourrir yango tomeka merike ya bandeko na ngai ezali na baproduit oyo ezali bien makasi vraiment ezali korépondre na poso na biso donc ezali wana soki obandi merike na biso okoluka kosangisa yango na baproduit mosusu te po elingaka te esangana po yango eza baproduit oyo ezali bien testé ezali baproduit oyo bafabrike yango na babiloko eza naturel ezali konourrir poso kolesa poso koyeba kobongisa badega nyonso batake nyonso oyo ekutami yo na baposo oyo batache noire oyo barouge oyo babouton mpo babouton mosusu ezalaka profond donc yango ekendaka ntina 3e couche ezali kosoigner nazali koyebisa bino makambo ya solo ezali wana ezali kosala rôle nango ya evolumine yo poso oyo ekoma deja pete ezali lisusu na épaisseur te ntango topakolaka biloko oyo torandaka compte wana ezali kokende kolia poso na biso ezokodétruire poso malembe poso nayo otika esu na épaisseur te epuis ya bongo ezalaka mabe soki po maladi oyo ezalaka épidémique ekoki kotambola yo oza na facilité ozwa yango na baposo modele wana mpo nini poso nayo ekomi deja fine donc edépendaka na baanticorps epuis na poso de ce qui poso na yo ekomi très fine eza na légèreté te oza na facilité ya kozwa batake nyonso ba maladie épidémique donc yango wana merike ekendaka konourrir poso epesi yango volume ezongisi yango lolenge nzambe akila yango wana oyo tobebisaki wana ezongisi yango epuis evolumine yango donc ozongi bien epesi yo teinture éclat moko ya bien te moko naturel ya bien wana esokoli yango et puis vraiment ozongi comme avant
toluka tomeka bandeko na biso eloko nyonso balukaka komeka tomeka merike yango tolobi soki obandi yango koluka kosangisa yango na baproduit mosusu osalelaka te ifo koma sikoyo na monde ya merike lo na baproduit merike otikali na yango na vino momba ozali kosala ezali facile ya kosalela yango donc facile à pratiquer eza simple kosalela yango ntongo na pokwa nde kaka tosokolaka mai na biso normalement na ntongo na pokwa mpe ozo kosalela yango normalement ndenge osalelaka mafuta na yo na savon na yo normalement donc ezali wana eza bien makasi tozoko répéter il faut komeka merike mpona bandeko na biso nyonso bazwami na bapays misusu oyo ezali différent boko retrouver yango na Amazon pour moyen totindela bino na koyeba kosala transfert ekozala te beaucoup retrouver yango na Amazon ezali merike et puis soki bolingi koyeba ndenge nini ya kopratique yango boye na chaîne na biso oyo ezali ya YouTube na kombo oyo totie ya Big Mama la Diva Big Mama donc big ezali na anglais obeti ezali B-I na G ote mama comme mama nyonso mama na la diva donc okangisi yango en un seul mot okomona ba video ko mokoyeba ndenge nini okomona ndenge nini ya kosalela merike ndenge nini to expliquer ndenge nini ya kosalela yango ndenge nini ya koappliquer yango pour répondre na poso na yo il faut pe olanda ndenge nini ya kosalela yango ndenge nini okosangisa osangisi oyo osali yango na temps nini na air nini okochabu osangisa oyo na kosala bode faut yeba ndenge ya kosalela yango pour soki olandi ndenge ya kosalela yango te moyen répondre yo vraiment na nzoto eza te faut landa ndenge nini ya kosalela yango donc pona ko retrouver yango ezali na Amazon nde ko retrouver yango na biso moko na Amérique awa beaucoup moins numéro na ngai na page na ngai o ezali ete ya YouTube beaucoup moins numéro na ngai ezali wana beaucoup ko benga nga tozali disponible pe ba produits à présent pona ko yeba ko satisfaire ba client na biso bandeko na biso o ba posto na bango ezali vraiment ya kobeba donc ezana na moyen oyo koki ko bongisa posto na yo o renouveler yango isusu toluka kaka komeka na nyonso lelo pe toyekolakisa oyo ezali baproduit na biso oyo ezali peline baproduit na biso naturel oyo ezali ete vaseline toyebi malamu ete ezali produit oyo eyebaka penza pe kosoigne kotraite penza poso na biso esoignaka poso ezali konourrir yango kokende te na 3e couche tozo kolbeta sete ezali malamu mpona nini po tosalela yango mpona babebe na biso en tout cas soki ezalaka eloko moko mabembele vraiment kala mbele bakanga baezini wana po eloko tala kaka ya bebe azali futur ya lobi bakoki kotia eloko oyo ezali kodétruire poso ya bebe te oyo esala scandale donc vaseline ezali pe bien eza toujours na koyede bandeko na biso etiaka pete na nzoto okoki kosalela yango nzoto no mobimba po ya des fois nasalelaka yango po esika biso to retrouver toza pe na sommet na Amérique toza penza na sommet na nord bisika malili eza makasi tozwaka temps molai ya malili ezali winter na biso awa eza hiver donc na luka mingi kosalela yango pe à part américain nasalelaka yango mpona nzoto na ngai eyebaka vraiment ko répondre kotia nzoto suave kotia yango mpenza hydratante donc ezalaka bien makasi nayaki mpona préciser na bandeko na biso vaseline petrolatum jelly vaseline oyo tomoni ke bakomi boye yango nde erépondaka vraiment makasi na poso donc tozali na ba différentes couleurs oyo batiango donc toaka na ba différentes couleurs mais ezali na réaction moko kaka oyo ya vert oyo ezali mpona babebe ezali mpona babebe mpona babebe oyo ezali na solo ya naturel oyo ezali na solo ya coconut donc coco donc basali yango kaka ba différentes couleurs mpona kodiférencier basolo na yango mpona nzoto taka nzoto ya mwasi frère expert ezali kobimisa solo eza kitoko donc basali yango ba différentes couleurs mpona kolanda baposo na yango mais ezokosoigne même chose donc nyonso ezali vraiment koyeba konourrir poso donc toyaki to préciser bavaseline ezali basorte ebele mais mingi tosalelaka oyo ezali ya petrolatum jelly boye nde ezali oyo mpe batie oyo ezali signe ya médical wana
donc petrolatum jelly yango nde ezali vaseline vraiment erépondaka makasi na poso na biso okoki kosalela yango mpona manicure na pédicure na yo chaque ntongo à tout moment okosimba bamai misala soki osilisi opangisi maboko otie mbala moko na maboko pakoli eyebaka koadoucir bapomme de main kotia yango volume kitoko kotia yango mpenza lisse même baoyo ezali bapie na biso batalon kuna na se ya baposo ya makolo ekoma makasi so biso bato oza na bapays développé toyeba kosalela mingi en tout cas erépondaka vaseline neti ba oyo biso awa nasombaka yango na Amérique mpona bandeko nasombaka kuta na Amérique toyebi $1 na $1 bisika bateka biloko nyonso na $1 nde okoretrouve yango eza moins cher donc erépondaka même na teint même bandeko nasosomba maboko na bango esala neti ba noir neti ba catcher awa tomonaka bandeko na biso mosusu bamaboko esali ya neti bakacher banoir suite mpe azopakola vaseline esalaka elembisi yo bakubuka wana elembisi yango vraiment ebongisi yo etie yo teint uniforme te na yo ekomi ndenge moko nelongi na nzoto ebongisi yango etie teinture na maboko elembisi poso elongoli bakubuka nyonso même na bakolo batalon na biso ekomaka kubuka ekomi makasi surtout mingi na bandeko na biso nazoloba ngai mpe esalaka nga me ebongisi poso bandeko na biso toza bapays développé malili yana toyataka baferme makolo ekomaka mingi makasi na batalon kuna na baposo ase ya makolo ekomaka malili makasi ekomaka plutôt poso ekomaka makasi même na maboko ndenge tosimba bamai différent ya moto na ya pie tosalelaka mingi toutilize vaseline petrolatum bandeko na nga toutilize yango erépondaka na poso ekobongisa maboko no makolo mpe nzoto mobimba surtout nga nalinga kosalela yango na poko ntango nazwi mai na nga poko opoti yango nzomba même ntina elongi donc ezali kohydrate poso kobanga te koyindisa vaseline eyindisaka to contraire soki ekoti mingi na poso epesaka teint kitoko et ça vraiment kitoko je vous assure donc ligne toyeba pe kolakisa ya vaseline tozali pe na oyo ezali pepsodent tolingi toujours kolakisa ezali pe moko ya ba produit pepsodent tobrosaka maboko eza ya kopakwa na nzoto te me nalingi koloba ete ezali pe intervention rapide oyo tosalelaka yango na oyo ezali na bakao tokutani nango mosi tozokolamba mafuta ndenge esotaka soki ozokalinga eloko nyonso soki okanga mosusu mafuta esoteli yo donc oyo nyonso accident okoki kokutana nango oyo ezikisi poso okoki kozwa pepsodent na yo rapidement soki omoni kaka oziki otie na endroit bisika oyo mafuta esotelaki yo bien eloko nyonso ezikisi yo bien na fer obandai korepase ezikisi oziki na poso na bisika nyonso ozwi mbala moko pepsodent toprecisaka mpe pepsodent pepsodent au flior tobanda kobenga ngo na Afrique kuna au flior donc florid donc pepsodent nyonso kaka eza kaka colgate te mais on nyonso eza na au flior donc florid kozwa yango kotia na bisika oyo ziki wana otie yango bien otiki yango esali ata 15 à 20 minutes donc evandi ata 10 15 20 minutes evandi et puis oyebi koessuye yango na lingette na yo kotia mai te essuye yango na lingette na yo ebongo olobi nango okomona meme ekovimbisa poso no te ndenge esalaki gonfle poso ekovimba te popesodie kokausa yango esaliki ekotisi epuis okomona meme pake esika yango esala noir non contraire tant mikolo kolanda okolongolo poso wana mpe ekotanga poso ekolongwa yo bisika ozikaki wana okomona mpe kotika na tache moko teke ya mwindo esala esika wana donc pepsodent ejouaka mpenza role donc tokolakisa biloko nyonso oyo ezali konourrir oyo ezali kocontribue oyo ezali kobakisa implice na oyo etaleli toujours poso na biso tala kaka poso nde makambo donc toluka tobongisa poso toyebi vraiment soki olati bien oza bien tolati biloko kuna simple mais poso erépondre tosoigne tosokola tolesa tonourrir baposo na biso yango eza très important tolingi bino mingi tozali toujours ensemble. Merci beaucoup koyeba ko suivre biso toluka ko abonner toluka ko abonner na oyo ezali chaîne na biso pona ko sungana pona ko edane na oyo nyonso etaleli poso na biso to mona yesu na mbala ya sima bye.